koya e ya pona la osinye nyonso e ke ya e ya kindoki nazanango bokoko nazanango travail nazanango nyonso na mela mais ya za musicien na pesi yo ka exemple na biga lata ka bagan abeta nani Batien abango ba makelele me ba yeko vanda ba analyser malgré tout mikolo azana puissance moto azana ngoko le quand même David Matadikibala moto azana ngoko le quand même dingwe me akoko sala makambo ante na mwana liboso mwana liboso bali akate kangama yawa bana Kinshasa bana Poto pe bana le monde entier ba vacancier pe ba vacancier Flat Hotel bali center sans cadre ki toko pona ko pema pona bino ba kolela luxe ya makasi bazali na mo bange na salle de fête oye. Zalina 400 places. Confort et l'alia ou à niveau à deux fois T. Oh, vous commis déjà? Eh, n'a commis déjà. Vous en avez vos frères? Ah ouais, c'est bon. Boyana Bali Center. 7e rue. Awa ezali pona ba fête na bino ba bolela ko sala mariage, anniversaire, conférence, collation de grade, réunion à service, to ba croisade, boya ko sala a boza mobimba. Moi si. Eh, mon mec ici. Tata yo ki koule la na yo. Na pesi yo libala. Bongwe lo koni ne zangi. Na la ki sayo esika o kosa la fête na yo. Sal ezase moko. Bali Center. Bali Center. Olobi yango. Soki yo yimi na boto li li pamboli nankaya. Te mo kondi na imite. Mama, na sal le fête Bali Center. Libala na yo e koleka ndenge bayambaka Yesu na Yerusalem. Na Bali Center. Eza kaka sal de fête ya pamba. Na Bali Center, excellence dans la simplicité. C'est naturel. Si se katanga kima gisasa koma na bakongo nganga lukuta. Oyebi yango te wana 12 biloko nina osala akima gisasa. Analyser la pratique. Na yebi na za mezo mo na ba pasteur nyoso bazaka na kini. Mezo mo ko biso nyoto defendre na nzambe pratique moko, terrorisme moko, mystique moko. Ngape na sayi la nzambe, nzambe tala keni, mutu mo sayi la nzambe, zati bozo nzambe lokwa kamaradi na bino. Oh, nzambe. Na grand chanteur te mena leki ka Adolphe na koyemba. Na za grand chanteur te yebi na file na koyemba leki nga yeme ayembi na makele. Vérité to lubanga so na lingena lia muta ko bela te olamuika obeti ngomba obeti libakwata na na libanga okui Alda se détendre avec un pacte d'idéologie. Yamoyo! Che Tchonganganda Taba. Cadre qui toko pour Napoléa Pekomela avec un pacte toujours. Oyo Abongi Selibino. Ba spécialité à Kitoko. Weba que Kobanda Mokolea mardi. Di jeudi. Che Tchonganganda Taba. Ba Fongola ka partir à 17h tu 23h. Awa spécialité! Ezalinde Ntabande Tabae! Olien tabaya moto na kwanga ya mungu wele pilipili ya kubweta suka na feeling shejonga nganda taba awa musale salama kitoko tunanga inini shaku weekend babendi yango weekend live c'est-à-dire ba chanter oyo babanda ko beta beta ba concert awa pona ko sepeli sabato lokola mokole ya vendredi tozalina suzuki luzubu 4
4x4, grand chanteur de mon pays. Oyo akosepela sabatu na bakunga ya 2x4, oza koyoka musique, oza ko lien taba, pe oza komela. Pe chaque samedi, tozali na animateur ya monene ya mboka na biso Congo, CNN Alligator, Bakisela Kaye calibre 12. Yende asepela sabatu awa avec un pacte na idéologie. Pe dimanche, sombele suka bisanga avec grand chanteur Emile alias Demingongo, Bakisela Kaye lisusu, la voix qui cloche. Yende akarisa raba chant pe aza ko sepelisa batu na banzembo ya kitoko na ndenge ya defoté. Boyoki, bomoni, bondimi. Adresse Zaka Kase Moko. Na 45 rue, na commune à Paris, na Romainville, 93-230. Tope obengi na numéro Oyo. Plus 33-54-75-181. Voilà, merci beaucoup, Bana Congo, Bande Roboland, Abisso, vraiment ébélé. Les lois ont ça plaisir à trop. Na moni fiston saï saï, na président de la République yambo kanabiso. En tout cas, de grands fiston saï saï à ce qui si mon konziambo kalelo na raisonné lissusu. Jour y a matin à papa nabiso simaro. Nenge fiston saï saï à ce qui ça ba konzitu. Donc ibo landa ba photo vraiment ya fiston saï saï. Na mon konziambo kanabiso. En tout cas saï saï nzamba pambola yo. Vraiment na RDC tous en a comédé vraiment à makasi. Ba comédé ne ti ba fiston saï saï ceux qui baza vraiment tami balé et ko ça la biso bien. Alors bon mon na mnoka ba photo mais R vidéo wana ekobima ekozala scandale. En tout cas fiston saï saï félicitations. Félicitations fiston saï saï. En tout cas essayez de rappeler bon comédé pour ce que ça va konziamboka. To yambe la bino analyseur, analyseur o asala ka ba analyse na ye. Akufeli mo anaye ya liboso ya 21 ans, mo ane akufi. Bon to ebite. Ye alobela ka mingi makambo ya matanga asala ka ba critique. Lelo ye pe azui matanga to mekosola naye mo muke. Analyseur bonjour. Bonjour Kenny Piana. Boni. Calme, kala, kala nenge. Condoléances. Merci, mais analyser la zaka na makila ba champion. Attends, kufeli me vite ces zakaka. Makila ba champion yo kufeli mwana na opena ya liboso. Oyo mwana ya liboso yo boti na mokili. Mais olobio zaka na makila vitesse. Ah, kati mutu soka kufi ezalaka photo luka mbongo to intérêt. Ezalaka mawate mawe zaka na mitema. So na che mawa mingi ba okanga ndoki. So ki na lobi pete ba loba zangila. Yango no moni na lobi ke te na zaka na vitesse. Ndeke to loba ka na proverbe pona ko memisa mbolo ko kilo ifo kotala makolo nae. Ba yeba ka mulaya mutu na photo passeport. Ozoko analyseur le loko tala ba bengi biso depuis tongo ba lobi analyseur depuis lobi. Bana quartier ba betinda kuno mabanga bana quartier ba bukinda kuna yo balobi yo sacrifier moi na pona disque wa nosaki batu ya danse ya kafunema so kafunema danse ya ya tranfunema les danses les plus célèbres du monde danse e kufanga ite ba yandu la raté est-ce que kola kisabiso na danse yango rappelé so so danse yango na ndenge zala on rappelé bango danse mais so na bini ndenge na na matanga ba omona mabe après matanga to kosala be mission si na ye na robina tranfunema les danses les plus célèbres ba tunyo so na monde ba bina pe ba bina kango ti le dona ba pasteur si ko analyser ba tu ba benga nga depuis tongo bana selemba bana gal balobi so ko moni mutu no analyser yebise ya koto te koto vraiment climeza mabe. Analyseur, est-ce que Kokima na onda ku depuis l'obéza pression kaka ya bato ya quartier ou bien zanine? Te pression ya bato ya quartier ku tunde to ba makelela wenzele ki makelele stade te. Ba tiena bango ba makelele me ba ko vanda ba analyseur malgré tout mikolo za na puissance moto za na ngoko le quand même David Matadikibala. Moto za na ngoko le quand même dingwe me al koko sala makambo na te na mwana liboso. Mwana liboso ba liaka te kanga mayawa. Mwana liboso ba liaka ete. Ko kiminda ku pona nini? Kasi na yo bata mawa po makelele soke bimi ba brise ba avant ku fatigue ki biso prise moko mbangu. Mbangu za kana liboso na si moyo ko zonga sima. Analyse wa zoma te reputation no ezobeba. Premier album annoncé batu déjà quartier comme ko buko na pale zoma na te ke zo kende mabe. Kasese la kisake danseze ya na album na ko bimisa tranfunement les danses les plus célèbres. Et la kisake ke buka bate bele ba okota ba pale ke simba. Si ko analyse a tolo ba okoti maison moko ya makasi. Tene solo bina koti mezo mo makase za danza analyse la za pratika na ye bina za mezo mo na ba pasteur nyo so bazaka na kini mezo mo ko biso nyo to defendre na nzambe pratique moko terrorisme moko mystique moko
Mystique, moi donc analysé yo posa moto yo au beta rappel ba prière ya molil. Au bon va passer va mettre à prier ni passer à zolongo la mutelo qu'on a nzoto ngapé na yebindenge balongo la kawana passer à zol yazo pesa muto ba prophétie ngapé na yebindenge ba opesa ba prophétie ndenge ba kabunduka le ça va pesa ndenge analyser azali na yebi pratique wana posa la passer faut la pratiquer aux à la 12h aux à la 12h ngana osenga otanga ba komba ba pasteur ba tote po na makambo na ba pasteur ba zali bango ba sele la nzambe ngapé na sele la nzambe nzambe tala keni muto mo sele la nzambe zati bozo nzambe lokwa camarade Nabino. Oh. Nzamba za masa mututa yoko la rape mutute. Nzamba yoko la ramutu nyoso. Motema na yonde ko biksa. Ye moka biksa ka muta. Mutu wana gangi alubi. Ye so biksi nga bite ngate muna biksi yoko ndima na yo. Me analize makambo osala esengo ba sacrifice bele. Makambo na osala. Sacrifice ite ndenge ka ba paseri ba zilari. Biso tuto koti ni mondo wanate. Yopo zo lukala. Eza kombo ya benefisi. Yopo zo lukala. Kombo bango ba sala kanini keni. Bango ba lukala lare. Pasteur nini a biksa mutoa. Pasteur nini na église nae azana la rebela zui mondimi moko apese camion. Pasteur nini basombe église azui buka lupanga tie komba mondimi. Achaka komba na yena komba bana nae. Ngalo bibo e yopo zo lukala. Do o sinye nyoso e koya e apo na la. O sinye nyoso e koya e ya. Pona mbongo te me pona motete balobi le plus fort du monde za mbongo. Soko za na mbongo za na makasi ko leka batutu. Yopo na ozo asikse o sinye nyoso tu o koya eya nango kaka. Oye ke eya me apare kulia ba efantoma. Metomani mwa anwa kufi. Ya kufi na makamune ya bela ki to umeli akufeli kutu pa mamana ye. Soka za kipa na ngayi wane ngeelo beloko mususu. Epi tu analizere tango ya kufi analizere alekaka tevete avanda kaneka na baneti makambutu elokote. Na lekaka pete na sala ke elokote ako kufa na sikse na albumu ni na bimisi. Nani eloko ebimisi? Yozo anose bongo ba tuwa karte ba araba zoba. Ya wakendo bete anda kuno mabanga kaboye. Cheba yebi analizera za kana moto. Amesana aza pliske ba pasteri nyoso. Yene mokonzi ya ba pasteri nyoso. Yebi gazana nguya kuleka batu nyoso. Yangoba ya kinga wabite na kima nanu koto ya keni piana. Na vanda pa doktera kim. Nazwa mwa chale na malili wane sala mwa bieme. Returu deja analizere logo yza esute. Siko analizere yesa lo sonite ke... Ego olobolobi yopo zana banguya na yo pona sikse o nyoso koyaya na mama mwana no pena kufi nanu bakundi ete me ozolbi misaba mwa bongo ke o koyaya pona sikse o ko sinye nyoso to elo na oloba na proverbe to loba bo esoni za makanisi soni za makanisi soko zole kanjelo kanisi aba to bazo sekanga ndo kanisi soni logo za makanisi ngana zo kanisa ngote na zana soni te na zo demare po mikolo za bal na chambre na zo demare na kunda mwana bongo na zo sha ya batu nyoso etake anali na chambre zuezu ban na chambre to kobanga nani ban na chambre soki meme president republique atamoli mabe ban na chambre ministre atamoli mabe ban na chambre systeme mikolo mutu nyoza atamoli mabe abeti mabe na musala na eto chile ban na chambre te denoncer po batu bazo information etate ko to kofinga mutu to lobaka vérité mais ba vérité ngo lobaka yo moko sala na lo côté. Molobaka ba vérité à bato kofia kosa bato caméléon soki ava botel fami bamba na habité yosko sala na logo te na habité nga na leki kofio lomide tango so ndimate yo leka kofi na tinelo kofio lomide banda banda ba lubum na bimisa ka 3 6 4 nga na na lubum na obimisa tata provoque Jésus 32 6 102 cha siko soko boyingai na ko yebisa yo David. David batia ba bi David le meilleur chanteur du monde na Bible azali nze monini na David to yebi. Nzemba David moko mutu ayebisaka. O leka kofika na maloba. Na maloba te na lobi ya David aza grand chanteur du monde. Ayema ba nzembo ebela beta lindanda yebisanga. Lindanda nini ya David oyoka mutu beta. Nzembo nini ya David passer moko ayemba. Rien. Eza ya evenement eza iso ndenga analyser za. Lo senga ba mizise ba sunga yo mwana kofi. Lo senga ba mizise ba sunga te po bango moko bazo sunga na ba porte parole te. Ko kabapa na bango eza ka facilité za ka difficile. Ke ni foto lo ba ka vérité. Mizise ni na pesi porte parole ne la. Mizise ni na ba porte parole là ou bien foutre ba ningane mais bazana ba immeuble à danser là les la bango pour ba analyser là mais qui était ça Paul ka sal place au les la mwana bal ba de mbongo ça pas na bango te pour ba kabakate na komiki tsate na zana ba bureau bureau na ngeza ali a pito pa les ali yo zali ndenge to ba na proverbe nzetwe za na maboko yango ebo makanyoka moi muke muke obo sangisi wana et ça ni moi bien na jui déjà c'est kay na ko lela nani neti nani tangela na ko lela nani ba tumso internet ba ya filmer place analyser
Je suis un peu plus de temps. Faire à somi, so que tu fallais à Zagita ou Suna Mawandenga Zaragata ou Suagosa. Nani, bien à filer, oh Bazoy Mavanzema Batabamoto, et que ça la tromanze Bessili. Mais y a ce succès, y a des preuves dans ma kele. Nalobia, succès, et logo Moussou, succès à 3 mois. Wananzema Batamoto, Mikolo et Lalit. So Kango, qui t'engala bien Wanden. Wananzema Banamiki, I am a grand chanteur. Nataka gra chanteur était yebi na filé na koyemba lekinga yi mais ayembi na makeli mais tiko na koyemba boy na lekinga Adolphe analyser to manke ba vie respecter ba viana ba beta ba album ebele au moins il faut moi respecter mukeza la lobi makambo a respecter na fingie musique za la kambwa kela na koloba wane za mbwa na bi kisinjora lobana waze kwa kaliki waze kwa na koyemba waze kwa salini Asale lokote lelo atomona ka waze kwa lata ka baga isi abeta nani baga bandaza ka ngoso na bibi ke baga lata ka beta mutute na fingie yo yebi yo tuna ka baze alata na wadani baga o ya beta ta jabi boy rien mutute siko so ba lobi vérité ken yo lingite est-ce que so abeta ba te fo ba filma e abeta te atana balabala bundate ko banga ba misi sete abeta yo pena waze kwa zuyo na kulwa mo boy yo tele ken boti ka baje a o ki makamba la mo te na ndenga bitumba sola okokate Le babunda na batuna na bitumba pena ya solo analyseur mutazo pesé des rois des Ingankouve et binga na hotel mobeti ata 1500 makofi na oninga nate kindoki nazanango bokoko nazanango travail nazanango nyonso na mela mais yaza musicien na pesi yo ka exemple na biga lata ka bagan abeta nani abeta mutute et na ya lata ka la disciple David Tadikibala ba mona ko trône Nanda kwa dada nazalaka nazaka soute uzalaka nazaka soute eh po niveau e matana vitesse a jena ni zo late lo ba yenda pesa eh oyo kasi o liseke fulate liseke fule longwa kate ko longwa pa na longwa la pesa to ni tuplier et dans le roi na va parler o longwa li TV ya kunki o tie place me ka mesa wana nde to sali na changer ka TV me na cheka mesa wana yo ko changer bilamba o ko changer nyoso me singa o nde longwa la ki do singo to longwa li ka biloko a David Matadikibala to tie biloko musu ya nkaka basi Vous comprenez? Tu changes. Un kakabas. Parce que moi, je n'ai pas Kéit. Moi, je suis Kéit. Mais moi, je suis la côté de moi aussi. Je suis en train de voyager dans un système à Loufou. Pour que je ne sois pas à Moi, je suis en train de voyager à Loufou. Mboke zanga visa na yo voyage ndé mwana tika kufa ngana voyage lufu même musicien moko té na Congo bazana makamba lufu nganga zande côté lufu té nganga ngana côté lufu té nganga zana sokyo komi tsekimbisi Okomina mbo. Manzelaka alufu. Te lufu te lufu tika ngo tu droit bokoti na gauche. Nganga ngwa zanga ngate ya boya tali habite analyser. Oza to pesi au grade okomi lokola sava. Oza mutamayele nyonso ya Congo mobimba. Olobaka vérité ofinga ka mutu te po banga kate. Yaka na pesa yo nguya ya Congo doka pesi ngaine nguya ya Congo mobimba puissance. Ya Congo mobimba. Mais yo avant que ne mwana za kine santé normal. Tant avant ana ke ne mwana za yide za kobela bandaka la Kenya. Asali na maladie 2 mois, wana vérité to lobanga. So na lingina lia muta kobela te. Olamuika obeti ngomba, obeti libakwa tana na libanga okoyi. Obi o matina nzeta nga inga yobuka ni mba moko ke. Je sais katanga kimisa nanu. Na biji se katanga kima kisasa koma na ba Congo nganga lukuta. Oyebi angote wana 12 biloko nina osala akima kisasa. Alobi prostate za maladie za na makambo ebele mais na 2 minutes na kolobaka ba po essentiel. Tolobi prostate ezali maladie oyo ezwaka ba papa baloba kaite prostate utaka beaucoup plus pona ba papa oyo basalaka rapport sexuel mingi mais eza bongote prostate eza maladie oyo eza kozwa bato de 40 na komata oyo bakomi bakoma na difficulté ya kosuba c'est dire papa soki amoni deja Ozako suba masuba ezako bimana vitesse te ozako suba masuba ezo bimana denzela ozako suba posa yako suba ezale susu te ezo si la te mais masuba pe ezo bimate yeba ke no papa ozo developpe ezo prostate prostate wana ememaka pe faiblesse sexuelle donc pona nini ekomi na inflammation na niveau ya prostatite donc ekomi na maladie prostatite na niveau ya prostate wana oyeba ke no okoza deja na kati ya prostate wana traitement na
yango ezalaka ka opération. Opération mais na cabinet docteur Hakim tozana traitement sans opération ya prostate. Quel que soit ozako suba masuba ezako kende sou na vitesse te ata 1 mètre comme akalisusu te. Ozako suba posa ko suba ezosilate yeba yaka na lombango na cabinet docteur Hakim Jebi José ou bien obengi biso na plus 243 84 06 55 760 ou bien au s'abonner directement na YouTube ya docteur Hakim officiel wana okozwa traitement ya prostate donc lobi prostate wana et même ka faiblesse sexuelle prostate wana e bomaka prostate wana et ezali maladie moko mabe o ezako bika na produit naturel na cabinet docteur Hakim Chebi José sokaza inga akoma na bakaza ngulu ponani Hakim akuna jise katanga za pratika za yomoko yebi za bocher tokenda na yo pratika azo pratika azo sala magie bato ba yebite bazo banga yeme azane lokote. Ok, analyser programme matanga no eza koma dey bimaka est ce ba lele pa na yo bien na famille moi te banga ba lele pa na ngai ngabi yo pozo kata ya boko la pe bana te nga mungu tunazana yebi na pale na zana kombele bana so tuni le grand cameraman ya kakuna na zana kombele fantoma. Pour analyser les richesses à Congo et Zabana. Il y a combien? Il y a 8. Botana maman mogo. Te maman mogo te ba maman changement. Le bota seria ba combo seri na zaki ba obianga maître zapa. Wana osala kachi na boti na gizapa. Trois et fantôme. Ta ona ye ba obianga pinose le roi de Mokonza 12 en kele nzamba li kofi na boti sou de bana. Ta ona ye siko analyser raisonner formateur entraîneur de roi de Roko Matino roi Zingankouf pour te parole en nzambe nzamba vitesse kolokwa kusela ne siko na ye na boti de bana logique. Oh papa ndeni ni mwana za on a mort qui n'a pas abîmé. Papa Zama Kelele, d'être aux associés. C'est les amas qui l'a. Les associés à moi, n'a pas l'objet à souci à moutou et à la raison qui n'a koufité. So mutusi ya kufi susi eza okundaye okanisa mwa muke soko bazo kanisa mingo obela ya toma tango obela ya toma nga pena simanatika le okotele te menga to signa contrat yeso ya kukuta ngawa Yo zokompre mutu bo signa nini to signa contrat yeso ya kukuta ngawa pona sala releve luambo makiadi na kenda na cimetière pa na vanda pena luambo abite ezo pour sens na ngai na pesi lutumba te ozo raisonner mwa lelo ero fandi mwa no azatelo nini ozo raisonner na ngomwa na ozo salo susi ali bien mwana nanga te ko botela nga mwana mubali tango na zomona ete na moni mwana mubali koko na ngai donc a remplacer donc nzamba sali bien ki mwana oyo botaki ya mwasi ya 21 na kei na ye mais yo tika la tena koko nzamba sala ka bien poso to lobi nzamba sala ka mabe to ko kanga pe nzambe to kangi ndo kito bi poani obomba luambo makia mwana no sali bien mwana no sali bien nga kufi atike leo mwana mo na lobi to ko kondane nzambe te sona bi to kondane nzambe to poani yo tiki na lobi o tcholo ba mwana nga sali kutu bien akufi na ye akufi to ko loba nini akei atiki mwana Asali kaka bien bon moto ko sani akufisa mwana te atiki mwana bien zalaka moyo ya bien zalaka place makambo ya bien zande to kotiliza ngo to se swe na lewa mwana hein naza suspende ni nangindi na yana makolo te na moto banzela kuto ya Trace TV ya na DJ Arafat na nani ya, na DJ Arafat Arafat ko na yana DJ Arafat mutabanda yo kwa sa bango ba yeba kate moto tan bando te kango sika bando te kango na dra na beki bazola kso après ko buka na bako kunda yo Iba tu babosa ne loko wana. Voilà. Tango ba monye de tambu la bazui ba bomi yango aye malamo ake kote lete. Kote lete. Analize ya toko mina suka, toko suka sana message nini analize? Message ezalin apre de inde na kopesa ba message ebele. Message ezaka rabana poto, ba kaniga ninda, ba goche mascotte, ba chamo ya marka, Batunyoso balinga analyser nao balinga analyser bae ba kenaza na dei esenga mwa muke pona ko loba na gouvernement te bika na wito sala mama na bulo ya gouvernement nazana rankini na boketu na TV na poto doki jamais muto asisi boketu na vandisi e kimia lo kwa film asisi boketu ndengo zana oh muta sirisi e ngai muta kangisi e mu azonga kina obete makofi te yena obete na maka ba mabumu wana okokate na obete mabe ye moka e bika analyser obete mabe mama muta bitumba ko bete la boketu tena analyser a bika analyser la obete nga po aza ventre ko la batu basaka na izini a levi la sebo azoko okangate boketu ko zali kofi wapa ko bamba analyser na zui barando na boketu na vandisi e nien pona chef de l'état.
mais le gouvernement a analysé analyser Petit n'a analysé rien au Azali. N'a pas si bien n'y soit Paris Mbote, n'a pas si bien à Bruxelles. Gauthier Mascotte vient en a Willy Mouchet n'y porte à Congo. N'a pas si Negonanga Chamoya Marca malgré tout dans la matanga grand sapeur. Kaniga Ninda grand pétre n'a pas sa battu numéro. Soko lingo sunga analysé. Ah n'a t'es fait dans l'obité. Soko lingo sunga analysé. Soko dans numéro à Ken au Bengi Ken n'a pas mutu n'anga au pesa. Soko lingi po benganga n'a pas sur numéro n'anga 082 72 063 062 082 ya Willy Mouché ni code nabiso 082 72 63 066. Après day n'est analysé la refoumoua on peut biloko et belé zali analysé la refoumoua vous comprenez n'est au loba wana.